la forme à tonnerre et avec l'air. But what is sorrowful when we receive like thunderings and lightnings, despite me and you looking, seeking to understand whatever God wants to do to us, maybe through this language, maybe through the behavior of this lady. Maybe someone well, he was quelque part, on va permettre but que somewhere circonstances vont comme ça les mains. God allows that person to misbehave and you are not in well condition. That's also est-ce que si on nous comprendre que Nzambe have you ever seek to understand that God, why this person but he's now rejecting me? Et on peut appeler langage d'Nzambe bien. It can also be the language of God. Amen. But me and you, peut-être attendre même dans la prière et non comme des coloca. C'est lamenté. We are even able to be in prayer and to start coloca peut-être que ba kezambo zama be atane ya lo de la biso kezambo zama lamu na tongwa lelo. Mais on a monté mon que pas besoin de bobiko ce qu'il y a kama lamu. In your heart you are like if that God was depuis na dako why this thing when since I started praying for it is still taking time. Why? Alors, dans ton bon allélo, but today, this morning, Nzambe a répondu à Kabiso toujours. Usually tant when we are praying, when we are asking for something, God usually answer. Mais réponse but his answer usually comes like thunderings, lightnings, soit un tremblement de terre, or earthquake. Et réponse ya na gongezoya when it is coming, it will take you to papa you will be afraid. That is why usually you start praying and you say bad dreams. Don't be discouraged. It is just showing that you are far away from God. And when you start praying, God is showing you the realities of where you went spiritually. And you are now supposed to make some efforts so that you free yourself of what you are seeing. Alléluia. Amen. Psaume 18. Psalm 18. Pardon, Luc 18. Luke 18. Le verset 1. Verse 1. Au côté Gatina 8. You can read up to 8. Amen. Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier. Pour montrer qu'il faut toujours prier. Et ne point se relâcher. Et ne point se relâcher. Il dit, il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu et qui n'avait d'égard pour personne. Amen. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire, fais-moi justice de ma partie adverse. Oui. Pendant longtemps, il refusa. Oui. Mais ensuite, il dit en lui-même, quoique je ne craigne point Dieu et que je n'aie d'égard pour personne, néanmoins, parce que cette veuve m'importune, je lui ferai justice afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Amen. Le Seigneur ajouta, entendez ce que dit le juge inique. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit, et tardera-t-il à leur égard? Je vous le dis, il leur fera promptement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Trouvera-t-il la foi sur la terre? Amen. Dans Luc 18, il nous faut toujours prier. Amen. Bien aimé. Et là, tu viens à toyeba. C'est ça que monde tout ça na kati za monde spirituel. C'est spirituel. Like it or not, it is spiritual. And when you did not overcome the spiritual, whatever you do in physical, know that it is zero. It is zero. Parce que Yesu alobi lilobo. Because Jesus is saying this word. Mutozo kango pe atiango na misala. Let the one who is listening to it put it in. Likola libanga. Amen. Practice it. The one who listens to the word of God is not practicing it. Is like someone building his house on the soil. Alors aussi longtemps que na se rendre dans quantité. As long as que la vie en soi est spirituelle. Vie est spirituelle. The life is spiritual. Alors on a benga mina comme appel spirituel. I'm called to become spiritual. Quel que soit. Bonjour na cause de lobby.
quel qu'il soit, et l'okro na kokianzwa. Ata soki ezalaki yanga. Lolenge koponyoka na koyeba te. Mpona nini? Parce que spirituellement, eloko na peut-être pesamelaki nga, mais na développaki te capacité à maintenir yango. Et cette capacité est développée seulement au travers de la prière. Yango Yesu azoloba lobi. Alobi nini? Il adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier. He addressed to them a parable showing them that they always have to pray. Peut-être problème nangana yo. Maybe my problem me and you. Ezaki toyebi ko bonde la te. It is just we don't know how to pray. Amen, amen. Amen. Ezaki toyebi ko bonde la te. It's that we don't know how to. Eza peut-être que to incarner tes mystères wana. Is maybe ya batonnerre et qui nazo bonde la. Story of thunderings. Mais prière nanga ezo zalondire eza de fait eza sans effet. My prayer is like without effect. Amen, amen. Amen. Mais Yesu alobi nini? But Jesus saying, alakisi bango parabole mpona kolakisa qu'il faut toujours prier. Parce que la vie est spirituelle. Pour maintenir ce que j'ai ou ce que j'obtiendrai des mains. Pour maintenir ce que Dieu a préparé pour moi. Oui, Nzambe a promettre ngai makambo minene. Oui, Nzambe a promettre ngai. Nayebi te peut-être na okoma président. Peut-être ngai na okoma pasteur na kati ya église oyo. Nayebi te loko nini promesse nini oyo ozana. Mais tobengami toyeba ke promesse ya neza spirituelle. Yango wana bazoloba bi il nous a bénis de toutes sortes de bénédictions qui sont où? Et alors, ceux qui dans les lieux célestes, dans la stabilité, quel que soit, on a beaucoup de gloire. Le kanga lobi na koyeba te ndenge. Yango papa lo bakani ya bi. O afutaka dimete, akofuta bona ndenge ususu. Donc oyo nanu atongami te na molimo. So the one who is not yet builded in spiritual, quelque part, somewhere, ako perdre. He will lose. Quel que soit le croyant azanango. Despite whatever you will lose it just like that. Alors ceux qui ont l'union à la oil. So if you want to be the one azana promesse nzambe, who has the promise of God, et puis quelque part, and somewhere, à recevoir la grâce à recevoir. He has that grace to receive. Donc nzambe azana ngopona ye of God for him. Ceux qui ont l'union à la mutu. If you want to be that person. Oh, il faut maintenir. Na éviter peut-être qu'on cause à la libala. How to maintain? Maybe ça va promettre yo libala. Maybe God's promise to you marriage. Mais prière est ce qu'ils attendent. But if there is no. Et qu'on ponyo kayo. It will go away. Oh bala na mais bitumbe cause à la libala na jureli. Oh zana kimiate. You never have peace. Amen, amen. Amen. Pour en dire parce que quelque part, why? Comme la vie est spirituelle, le diable sait. That me also am na contrecarré na baby ça na molimo parce que la molimo soki baby because in spiritual ata soki na zote zomona na neti lobi kuna échec ekozala constanté quel que soit. Amen, amen. Alors tobengami tosala nini tobondela to pray. Ndenge kuna na Thessalonike lobi bondela na kolemba te. As there are resolution they say to pray without stopping. Comprendre pour nini bazobenga o bondela. Why they are calling you to pray. Et luka ozala muto ke olingi susu te ozala charnel et bien. Seek to be the person who does. Pour prière est quelque chose de spirituel, est physique. Prayer is something which is spiritual. Est physique et dans d'autres moyens. Dès qu'on a trop longue à la prière. Dans d'autres non quand même permettre à qu'il in this physical life we cannot be able to pray. Mais ce qu'on dit que plus de tête. If you start sleeping while praying. Parce que c'est spirituel. Because it is spiritual. Nous autres this carnal world which we are in is not able to manage it. Nzamba promettre God is promising qu'il fera that he will promptement justice. He will avenge speedily. Na bana na ye bo bazosala nini? Bo bazokotela na ye. What they are calling upon his name. Amen, amen. Amen. And something which can push someone to pray is just faith. Because circonstances okoza na kati et on peut permettre yo to bonde. Alors que dans la prière et non des amba continue à tonner. Why through your prayers? Dans la prière et non yo des amba libérer. It is one that is going to send lightning. Mais ce qui
But vie de prière exacte. if you don't have the life of Réponse prayer, ana okozongo that ndenge answer, how will you get it? soko linga kozalaka religieux If you just want to ozalaka be charnel religious, you want to be carnal. na mwana wana oyo baye na ye po baye koliba kana kobikisa ye. In that child who were taken to La the kanisa sepulchre Matthew to pray for no, him, la I think it is in transfiguration. Matthew 17 there. Na mwana na Yesu azoloba nini? In that children, what is Baye koliba longi te bakokaki na bango te that the people were not kolibere mwana na kodélivre ye. to free them. Yesu alobelaki bango nini? But Ngoka batuni ye ke mpona nini biso that tokokaki te? Jesus saves them. Amen, amen. Ba prière mosusu ezalaka te ke nakende kaka église mokolo nyonso Other prayer is po not bazolobela biso go tokende and église every day. o mosali fa kende église They are telling us that servants were supposed to go and tika kana kende let him just. ozoya kuta église te mpo oluka okoma You are spirituel not even coming to just because you want to be. parce que oyebi ke eza devoir moko spirituel mais ozoyano kaka na kinzoto kaka. Because you know that it is a spiritual work which you are supposed to do, but you are just coming. Bao misatu bazaki na ngomba bao ba These experimentaki three nini disciples who were in the ba mountains, experimentaki ba tonnerre they wana experienced nzamba those alobi thunderings. ke celui-ci est mon fils God says e that this bazalaki is my amezira son, koyoka mongongo na and nzambe they were able to listen. me to bao God's word. batikalaki But the one who stayed, mpona kolakisa ke quelque part to just show you that somewhere, bao misato bible ezobenga yango na marke these na three, marke 3 which 17 Bible is calling ke them, bazalaki bana ya that boanerge they were the ba sons fils of de tonnerre Boanerges, apart nga sons of kozolanda kaka thunderings. yesu Apart from following donc bazalaki mpe bao bazalaki Jesus, kogene they were fasting. yesu alobaki ayi bademo ya boye babimaka kaka na Jesus said, Je- this kind of amen. spirit just go away through fasting. Et alors eza na biloko mosusu And there are other things oyo ezozala nano ezoboya kokende which are not Pour going Ghana, away to from Zoboya you kogene. because we are not yet fasting. mpo ozoboya kogene Because you are not fasting. modele ya bademo wana bakendeki kaka na nzela ya Yesu. Those kind of bad Akima spirits, they nakaka just na go nzela ya away through fasting. amen mais soki ozokoka te But if you are not able, ekosuka ndenge nini how will it end? makambo ekolonga nga na yo kaka amen amen Things will be just Alors, above us nakanisi and we will be able to tocomprendre. manage. I think we tocomprendre got it. batonere Thunderings. tocomprendre baéclaire We understand. tonere mingi lightnings. mingi nzambe aliberaka ngo contre banguna na biso Usually God's amen fights against our aliberaka ngo enemies. contre banguna God fights po soki against our enemies. soki kaka kaka ezobeta Just when eloko ya thunderings liboso is coming, epesaka eza na nsomo the first things which Amen. brings it is donc fear. ngonga nzambe azolibere mystère wana ya So means tonere when God is opening that mystery eza of mystère oyo thunderings, ezomema it is a somo na kaya ya mystery which is monguna coming, ezomema which is confusion na kaya ya afraid monguna enemies. mais aussi longtemps ke naza nano amesure te ya As komonde long as of si na as niveau long as wana I'm not able to pray, at oyo that nakokozala level, mesure ke where priere na I will ngai reach that level ange that soki my otangi prayer. kuna na apocalypse 8 If you are reading in soki obatete na Revelation verset 8, 1 okiti from the ti na first 5 wana verse up to bible the last ezoexplike one, ndenge ange azozwa the Bible is saying is azozwa explaining how the baparfum angel asangisi yango na is priere taking perfume and the engoka prayers. abemi yango liboso na nzambe And when he's liboso ya taking it moto in front of asangisi yango na God, moto nde siko azongisi yango na se before dezolibere prayer, mystère wana before fire, siko then soki take it back. priere It na is ngai when na the yo usury is coming. eza mesure So te if my prayer ya and your kokoma na prayer dimension wana are ke not ange able azwi yango to mpe reach that dimension, amemi yango liboso na to be nzambe taken by the angel, asangisi to go yango in front of na moto God, to be asangisi mixed yango na with parfum fire, with perfume, e atindiki yango na se na moi siko and vi to na be ngai na yo thrown kozala libere away ndenge nini under the sun. monguna So kokobaka how is my kosakana na life ngai na and yo yours be satana free? kokoba kaka komanipule biso Which means the devil will still nde manipulate akokotanga us. kuna na samuele That is why when you read ke it, nzambe aliberaki tonnerre na ye contre that bafilistin God frees his Amen. thunderings against Philistines. soki oza na mposa nzambe ayeba kolibere batonnerre So, na if vi na you yo want contre God banguna to na yo contre free those situation oyo thunderings against ezotungisa your mingi wana enemies, contre against malade the wana situation which is there nayebi with te you. contre nzala wana contre kozanga wana Maybe against that poverty, obengami okóma na dimension you are wana called to reach that priere stage. na yo May your prayer, ndenge tolobi awa as we say, bandeko mosusu wana babimaka te kana nzela priere spirits simple just goes away okokosepela lelo ke nazwi victoire fasting. mpo bayekoli na yesu You can be able to Mukola say tina that bango I mukola mbala have the liboso. victory.
bazonga na isengo babi oh kolo bademo bakimi they came back to our balade life. Oh, tosi Jesus, Nyonso everything na which we did there were okay. mais prière na yo But na the ngai prayer, soki eza my prayer is mesure your prayer. If they're not ya able kopermettre nzambe to allow ke unga na God, bondeli that what we alibere are praying, mystère wana to allow God afeke to banguna na free that ngai mystery, afeke bango so bazotelemela that my destine na enemies ngai bakoka na and people kotika against my nzela destiny can live the way. sikosuka nga na yo ekozala So, ndenge nini how will be my hand, my tokotikala hands kaka and yours? bareligieux tokotikala So kaka we koya stay na eglise mokolo religious, nyonso coming to church mpona nini every day, parce que priere eza because ezozala na nguya wana te prayer has no power. na priere na yo bakisa nini jeune On your prayer at yesu first. nde alobi modele ya bademo wana babimaka kaka na nini na priere na jeune Jesus is the one saying that those kinds of situation wana spirits ezokangama just go ezosimba te away wana with bakisa fasting nano and jeune prayer. That situation which is not bakisa going nano away jeune at fasting. ozela omona soki nzambe akosala te And wait to see if God Amen. is not going to operate a miracle. alors tolobi comment déclencher les mystères des tonnerres So we are saying how amen to amen open those mystery of tolobi ya liboso eza nano priere thunderings. We say the first of all is mais prayer. quelque part bien aimé But somewhere, beloved, ngana tokokitaka te toloba tobi o ngana yebaka kobondela me and you, we can't just say Amen. that I know how to pray. prière eza mystère pe Prayer tolobi su prière is eza a mystery. spirituelle boye When we te say prayer is spiritual. prière eza nini spirituelle Prayer is spiritual. amen amen Amen. yango wana tokokaka te kobondela That is why we are not able to pongi pray. na nzoto kutu ndenge bazoloba Even amen this body, as they volonté say na here, yo the soul, kaka nanu even in your will, nakobondela na can't ngai allow you to pray. mpona nini parce que c'est quelque chose de Why? spirituel Because it is something which is spiritual. alors que na nzela nango nde nzambe akoleka mpo alibere Why you show batonere that alibere is where baéclair God is going to éclair eza juste kaka langaki na nzambe mpo na yo alakisa nzela Lightning Bible is just zono like bakeyende. to show you the way. alakisaka biso nzela The Bible is saying it's the one na who nzela shows us molio the way. mosantu na ye True is Holy akolakisa Spirit. nzela He will show you okoyoka the way. meme ngongo na matoi na kati na ezali You ezoloba even ezokoloba na yo nzela hear yango oyo tambola his nango voice speaking to you saying that this is oza the na way. mposa ozala Walk éclairé through it. Do you want to be enlightened? bien sûr okoka koyoka liloba na nzambe Yes, you mais just soki have to osangisi listen to the liloba word wana of na God. priere But te if you ndenge don't batiaki mix biso na that sebela likolo ya word with conscience prayer, as they preach to us through the week bato about the mosusu baye conscience, bazwi yango others, basangisi na priere they mixed it with prayer, kolakisa nzambe ke nzambe na naposa conscience na nge lamuka showing God that na naposa God, conscience I na want nge my sala conscience to wake na up. naposa conscience na nge ezala conscience oyo I want my soki conscience olobeli yango eza mesila those koyoka kinds of conscience soki olobeli yango which is able eza to mesila listen, kokapture which is able to langage na capture yo the language of God. alors munga moto asangisi So when someone is liloba na mixing priere it, bongo the word with prayer, nde ekopermettre that is when it will ngonga nzambe allow you arépondre yo na nzela ya to baéclaire allow that when God is answering you through Amen. thunderings, akoéclaire banzela na yo na nzela réponse akopesa yo through the answer ke which peut-être will ke give you, makambo ozoumela na kati oyo to say that maybe this problem which you are still ete there, ezaka mpo ozozanga komikitisa it is just maybe because you mikitisa are not nanu able to ndenge humble bible yourself. ezobenga biso to As mikitisa the Bible is saying, we are mikitisa supposed to nanu humble oza mpe lolendo ourselves. mingi planzile etika nanu ezaleli oyo ya You are lolendo too proud. mais loko ozokoka te kosangisa ngo na priere But as we are not able to mix it siko with réponse prayer, wana oyo ekopesa yo so that's prayer which is directive oyo coming kosunga yo to give you na some lolenge okoki direction, otambola direction, to okozwa help yango you to show ndenge you how you are nini. supposed to work, how you get Amen. it. totangi We na are Luc reading 11 in Luke 11, le verset de 1 à 2 verse 1. ah tozoki kotanga koluka kocomprendre Here I want to ndenge tolobi ke understand, priere eza yango mystère as we say that et prayer que is la a prière mystery est spirituelle hein? and prayer is spiritual. alors quelque part eza na biloko oyo permetaka ki Somewhere Prière there na are yo. things which allows ekoka na kodéclenche mystère your wana prayer ya to batonere free ya the baéclair mystery of thunderings and alors lightnings. eloko ntango suka moko tokomona So maybe just one thing which you are going to look at, eza it oyo tozoki is kotanga oyo the one we are going to read alors here. tika molimo na nzambe asunga nga na yo May the Spirit of to God nakocomprendre help me and you to understand eloko nini ekokopermettre what ke may prière allow nini
my ezala prayer à mesure ya to kolibere be able to batonere free tangerines, na vie na ngai ezala in my mesure ya life, kolibere ba éclair. to be able Amen, amen. to free Tangi la lightnings. biso. So read for us, please. Luc 11, le verset 1 à 2. Luke 11, verse 1 to 2. Jésus priait un jour en un certain lieu. Lorsqu'il eut achevé, un de ses disciples lui dit, Seigneur, enseigne-nous à prier comme Jean l'a enseigné à ses disciples. Amen. Il leur dit, Oui. quand vous priez, dites, Père, Oui, suka kawana. You can even stop there. Otangi lisusu na Jean, le We read verset it 1, again in John chapitre 1, pardon. chapter 1. Jean 1, 12 à 13. John chapter 1, verse 13. mais à tous ceux qui l'ont reçu, Oui. à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, Oui. lesquels sont nés, non du sang, ni de la volonté de la chair, Oui. ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Amen. Tangi la biso verset tokoloba presque ya suka. We can say Na Acte very soon 17. the last verse in Acte 17. Acts 17. Acte 17, on commence dans le 24. You start from C'est 24 le verset 28. to 28. Le Dieu qui a fait le monde Oui. et tout ce qui s'y trouve, étant le Seigneur du ciel et de la terre, n'habite point dans des temples faits de mains d'hommes. Il n'est point servi par des mains humaines, comme s'il avait besoin de quoi que ce soit. Lui qui donne à tous la vie, la respiration et Il toutes donne à choses. tous la vie, la respiration et toutes choses. He gives all life, breath, and Il everything. a fait que tous les hommes, sortis d'un seul sang, habitassent sur toute la surface de la terre, ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure. Oui. Il a voulu qu'ils cherchassent le Seigneur et qu'ils s'efforçassent de le trouver en tâtonnant, bien qu'il ne soit pas loin de chacun de nous. Car en lui nous avons la vie, le En lui, nous mouvement. avons la vie, le mouvement In him we have et life. l'être. C'est ce qu'on dit aussi quelques-uns C'est ce qu'on dit aussi quelques-uns That is what De saints vos poètes. de say. vos poètes. de lui nous sommes De la lui, race. nous sommes la race. Amen. Hein? eloko moko nalingi nayebisa nga nayo na ntongo na There is one lelo thing I want to tell me and to you this morning. soki naza na posa That if ke bapriere na I nga my prayer ekoka na kokoma na dimension to reach ya that kolibere dimension mystère of free ya tonere mystery of ya kolibere deliverance, mystère to free ya the mystery baéclair of lightnings, to mpe bamystère mosusu nyonso takoki kozala nayebi or te even all other mystery which I don't know, nabengami na nayeba I'm called to know ke nzambe nde aza tata that God is the Amen. Father. nzambe aza papa na God is the ngai Father, is my Father. amen Amen. soki boyebi wana naza nango te If I don't have that knowledge, makasi na ngai kobondela ekosila my strength of ye prayer na ozala will be makasi ya met. kokontinue And I kobondela will te not be parce que able to continue bacirconstance praying. ekoya Because circumstances baproblème will ekoya come, problems will ekodécourage ngai come to discourage me. kuna na like 11 Then Luke 11, verset 2 verse 2. yesu azotangisa comment prier Jesus is teaching how to pray. eloko ya liboso azoloba The first ke thing bongo is, ozobondela loba nini papa what you loba are saying to père Father, amen Amen. priere na ngai nayo my prayer okaka means l'église you eza come to kaka church, balamatation you just cry. nzambe mpona nini boye God, why this? nzambe makambo ezoumela God, things are taking le long. fils ke nano ozwana ntan ya koreconnaître For you even to take time ke to nzambe nde papa acknowledge that God na is ye the liboso na Father, oyo aza père that I came in front of the Father. wana eza te No, that is not your problem. wana eza te That is not your problème problem. na esaka ke lokwa balobi no ke Your priere eza problem na is nguya just when they say priere that soko osambeli prayer nzambe has arepondaka power. If you pray, God will e answer. alors ngongo oye liboso na nzambe oye na yo So po when oye you take kozwa it to réponse God, you are like, you came to get your answer. yesu kristu soki ayaki kokufa Jesus Christ, if he came to die, nekulu
It arose for me and you. It was for him to take us back to that community with us and God, to know that we are children and He is the Father. Amen. I'm not a servant. First of all, Jean 1, le verset, in John le 1, verset 11 à 12, non, 12 à 13 de Bible 12 to 13, the qu'à Bible tous ceux qui says l'ont reçu, that to all who received Him, il leur a donné le pouvoir. He gave him the power. He gave them the power. Est-ce que ngana otosto yambana le pouvoir et wana? We receive the power. Est-ce que conscience na ngande ke bazote ya biso ali kola conscience? It's my conscience. Eza mesure pour reconnaître que Nzambe It's my ndaza papa conscience nanga. able to Asa pesa na acknowledge makoki wana. that Na God sina is koma my mwana na Father. He Nzambe. gave me that power. I'm now a child of God. Papa zanani. Who is the Father? Amen, amen. Amen. I think in us here, even myself, Narata affection paternelle quelque part. I miss the affection coming Pour from la my réalité, father. ma circonstance et la vie. Because of Et some bien, circumstances. peut-être que na cause na zolo melo qui est considéré yeba na lukana conscience na yo et reconnaître Nzambe qui est ta papa na yo. Ozolo na ngolo ki kutu. Quand tu as otolo bela l'histoire. Na yeba ta kutu papa na ngate. I did not even know my father. Siko papa ngo papa So Zamba na papa. that father. I How don't can care. God be my father? I don't care. I don't know. Pour nini parce que na tikala ko expérimenter Because te I bolingo don't papa. know that love coming Na from yebi na God. ngate papa e liko lo I baningo. don't know what does it mean to be a child and to have a father. Amen, amen. Amen. Na tongo na lelo. This morning, Soki ozane tingai. if you're like me, Ona oko zana zolo banabi ah. or I can be Na said, yebi na importance ya papa te. I don't know the importance of a father. Na tikala ko expérimenter bolingo ya papa I te. have Na not yebi experienced définition te ya that kombo love na of a father. I père. don't know the meaning of Na yebi that yango te. name, father. Tika Nzambe May God ala kiso bolingo show you ya the bo papa love wana. of fatherness. Soki ozaki ozana ba blessure wana na If you motema. have that once in your heart, Ke papa sundola biso. that the Ke father papa just papa got us away. ozakanoka na balamentation soki ekomi kobenga papa Maybe ozakanoka na when it's balamentation. about father, you are just lamenting. Tika Nzambe yourself. na tongo na nona nzela molimo na ye. May God in this morning Ako through kasuna His pa Holy accorde au Spirit, guérison na may Him motema. give you that deliverance. Oza sukeri na ba blessure nyonso tika na May you be motema na ye. healed. Mais certainement ezape na batoire But kati na biso ndenge surely, tozali. in us here, there are people, Bayebi eloko nini papa azali. they know what the Bayebi importance ya papa na kati they na vie know na the importance bango. of having a father in their lives. Papa nde moto aza apesaka moto identité. Father is the one who gives someone the identity. Amen. Amen. Papa nde azali source. Father is the source. Ye nde azali source ya liboso nano aza source. Is the source Ya vie oyo nga na oyo toza nango. of the Donc life acte which 17 we ezoloba have. que c'est de And lui que Acts nous sommes la 17 is race. saying that it is Papa nano na se na moyo of him, oyo ya biso our father of this earth. baza ba source. They are the source. Papa nde apesaka semence. The father is the one giving the seed. Vie oyo nga na oyo tokokozala nango. The life which we Ewuti have epa na me and papa. you, it is coming from Ata the soki father. papa kwa sundola. Even if that Ndenge father balobi just biso. left you, Ata papa ngo arejeta. even if that father Aza rejected kaka papa. you, he's still your father. Azaka papa kotikala kaka papa. He's just a father to stay being a father. Amen, amen. Amen. Soki nalingi prière na nga. If I love my Eza na my mesure à prayer, déclencher. to be able Mystère to wana. open the mystery Ya batonnerre. of thunderings, Mystère ya baéclaire. mystery of lightnings. Nabengami na reconnaître Nzambe ki aza papa. I'm called to acknowledge Mais azaka that papa God nyonso is my te. father. It's not any father. Ndenge topesi définition mibale na ke ye As we aza give source, the papa nde aza meaning source. that is Ya the vie oyo nga na oyo source toza nango. of life which I have me and Ye you. nde aza source. Is the source. Pe ye nde aza oyo apesaka moto identité. And is the one who Identité gave us na nga na oyo eza na kati ya kombo. The identity which we have me and you Neti is kombo our nga na name. kokozala nango neti Blandine. The name which I can have even like Papa nde divine, apesaki yango. get Amen. from my father. Identité The identity, na yo identité na ngai. my identity, your identity. Papa nde abengami apesa. Father is the one who gave us.
And what the Father is giving it like that, he's called to play a role pourvoyeur of being a promoter, papa zaka pourvoyeur na kati ya libota of being ngonga a zo giver in pourvoir the family. quelque part ngonga za source When is the ya esengo ya source libota of the aza joy of source the ya family? kimia Is the aza source of source peace? Is the ya source vie of life? ya provision même peut-être matérielle Maybe of the material provisions. azo ko amener nini caractère Is bringing a character. amen Amen. et par papa nde tozala caractère From the Father is where we get the character. nde diane nde sika caractère ya mutu ezali That is where we get our character. alors eloko ya liboso So the first things on abengami I'm Nayeba. called to know soki naza na posa is that if I ke need bapriere that my ata koya na prayer, église ndenge nayaka boye even when I'm coming to ne church fût like que 2 this, minutes even 2 minutes, pour qu'on soit réponse à la prière bien aimé so, ça te que because nasa to 30 get jours nasa answer 40 from jours your prayer does not need you to eza na bato mosusu lelo babondelaka ata lisusu te soki combien There de are jours other people today, they don't even pray for days. juste ndenge tomonaki ata exemple ya jésus kuna Yeah, even when, as we say, that alobi example kaka of alobi père Jesus, glorifie ton nom said just God glorify your name. et wana réponse eyebama And there the answers come. et puis pe prière ana And yesu also alobi that nini abi prayer, père he said, Father. alobaki te oncle He did not say abaki te uncle. tata He mwasi did not say my auntie. amen Amen. alobi père He glorifie said, ton nom Father, glorify your name. on aposa ozwaka réponse na baprière no You want to get answers of on from aposa your prière prayer. na yo ezalaka transformé na batonnerre You want your prayer to be transformed to thunderings. conscience elo na ntongo na May lelo your conscience this morning lobela yango kena na posa tell it that I ozala need mesure to be ya able koreconnaître ke nzambe aza papa na ngai that God is my Father. ke nzambe aza source na ngai ya That nyonso God is the source of everything. ke nzambe That God ye nde aza oyo apesi ngai identité is the one who gave me the identity. verset 24 a ezoloba The verse 24 que le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui s'y trouve that ke nzambe wana ye nde asalaki who mokili made the world and all things mpe asalaki there. nyonso tozomona The God who created elobi everything. te aza to just seigneur du ciel et de la The terre Bible is saying that he is the Lord. alobi il n'habite point dans Of the heaven le and temple fait de the mains earth. d'hommes amen correctien nde ezokoloba Correction is ke saying asali nga na yo tokoma batemple na that he ye made us temples. afandaka te na temple oyo oyo ndenge He totongiaka does not dwell in the temple like the one bayebisaka we nga na yo built ere in nyonso ke ezalaka our end. mpo tosanganaka They usually tell tozala us it's atmosphère ya just malamu for us to epermettre biso tokokana kobongisa temple wana To oyo allow tozali us afeke nzambe asala build nini the temple which afanda we are so that God can dwell in. alleluya Amen. na 25 alobi In il n'est 25, pas servi 25 par des mains humaines Neither is worshipped Comme s'il with avait men's besoin hands as de quoi que ce soit thought he needed Amen. anything. mikolo leki batalisaki nga na yo Past days they showed ke us quelque soit mosala tokokozala that tosali despite mpo na nzambe the work we did for God, eza mpe eza na valeur te he has no value. alleluya Amen. nakokoloba na bie nayembelako nzambe I can say yango God and naye worship kosalela you. nga boye That is why I'm coming for you to do this for olobi me. oza rémunérateur You say that you are alobi aza rémunérateur te ya bao bayembelaka He ye does not say that Mais he's about what the you look at, people who sing for him, but amen the people who seek him. Bien, peut-être que raison koluke kokozala différent Maybe the reasons to seek God can be different. mais ngozoprésente nanu mosala osalelaka nzambe But when you're presenting the work which you usually do to avant ya God, koreconnaître na relation before of oyo acknowledging yesu the kristo ayaki relation korachete nga na in yo which Jesus came to pourvu ke redeem tokokana kozonga na me and boyokani you, wana so that we koreconnaître can ke nzambe go aza back papa to na présente nanu ka that service na relation, nga wana nazoluka to nzambe acknowledge that is the Father. wana nazoluka lisusu nzambe I'm te just presenting my service. That's wana not mean nazoluka eloko that oyo nzambe you aza are nango seeking God. Means you are seeking for what He has, but not Him. donc quelque part service na nga mpe eza kaka mpo nazwa eloko wana Means somewhere even your service is linked to the things you want from Him. ke soki nasaleli nzambe So that if nayembeli nzambe you walk or you sing, nayoka témoignage ya mama Mireille I listen to the ke testimony ye azwa of libala na nzela of koyemba Mother Tikanga pe na Mireille, that she yemba. got married nakozwa from mpe mariage na this nzela way of koyemba singing. So you're like, let me also sing. Déjà, Let me raison give my wana man eza mabe. while singing. That's the reason eza mabe toki wana bad. ozoluka nzambe te ozoluka de libala Means you are not looking for God.
You are looking for alors que obengami de reconnaître dans relation why moi you are avec called ça papa na to ngai. acknowledge that relationship that God is my Father. Alors bien, si vous avez besoin de quoi que ce soit, lui qui donne à tous la vie. Amen. Amen. Que vos papa na yenda pesa kabiso bomo. As the Father is the one who gives us life, Bomo ipema otozana ngo. the breath which we have Yenda sa source ya vie. is the source of life. Et vie peut-être kaka physique était, mais And not spirituel even- pe yenda sa Not source ya only the vie physical spirituelle. life, but even the spiritual life. Alors bien la respiration He's saying et breath toutes choses. and all things. Amen, amen. Amen. Et le bien 26, il a fait que tous les hommes sortis d'un seul sang And ultimate of one blood habitassent sur la face de tout de la terre, dwell on all the face of the ayant earth, déterminé quoi la durée des temps and et les have bornes de determined mer de mer. Amen. the times before Zambe appointed. dazo déterminé. Is the one appointing. Ceux qui ont à mesure te à reconnaître qui a papa If I'm na not ngai. able to acknowledge that is my Father, Nazo lukinga ka peut-être répondre na I'm besoin just na seeking sokolo Him makala. maybe from this need which I Mais have. kozala difficile. It will be hard. Et kozala difficile. It will be hard. Ba mystère mususu. Other mysteries, Ba dimension mususu. other dimensions, Koka na kozala na accès na yango. I will not access them. Na 29 fois alobi nini? In 29, He said, Pardon, na 28. in Alobi 28, car en lui nous avons la He vie. said, for in Him we live. Est-ce que vous avez pensé na bomoi? Do you want to live? Na tongo na loko koza lozoli miyoka ke ah. Maybe this morning you are feeling Oye like, kaka peut-être. I just came. Ozola kisabiso. Maybe you are showing us Que oza na vie. that you are Mais alive, quelque part oza but stressé. somewhere you're stressed. Quelque part Somewhere. oza na reposer za kaka liwa. What you need is just live. Quelque part Somewhere. et loko ozo senga même peut-être attendre la prière et doya lelo. What even you are asking Et que from bato bako koza prayer. bazomona ki alati bien. Maybe people are just there looking Alata at you bien. saying like she's smart. Angendaka. She's usually smart. Mais quelque part eloko senga But na prière et donc somewhere. exemple zwangai. Maybe you're asking God to take you away. Mais na tongo na lotika na lobela yo. But this morning, let me tell you. Ke nzambe wana tozoluka That tozosambela na God, kati the na one who we bisiko are praying, yende apesaka bomoi. is the one who gives Soki life. oluki akopesa bomoi bien aimé. Seek Him is going to give you life. Soki oluki eloko oluka eloko aza nango. If you seek Him and Okopesa yo not olati seek bien what bato He bamoni has, baapresie yo bato bamoni babien. and can give you clothes Yendi. to dress well, and people look at you and say yes. Mais alors que peut-être intérieurement Maybe in you, brisé you are just broken. ozokokata te. You are not even able to manage. Nzambe nde apesaka bomoi yende aza source ya God vie. is the one who gives life. Alors soki okoko changer makanisi na yo okoko If you changer can pensée change na your yo mind, ke nazoluka nzambe say that I'm seeking for akopesaka bomoi God, so that He can give me life. nazoluka nzambe I'm seeking for God. te nanu mpona oyo akokopesa ngai Not only neti ke what babien He matériel as like mais nazoluka material nzambe things, but I'm pakoka na seeking for God kokomunike nga na tire wana to give me ya that kozala nature mwana na nzambe of being esika mpe na the child miyebi of ke naza na God. makoki Where I know that ya I kozala have the mwana na ability nzambe j'ai to be reçu the le child of pouvoir God. d'être I enfant de received Dieu the power to be the child eza of God. pouvoir bien aimé nzambe apesi biso It is a power we received, beloved. eza eloko akosakana nango te. It's not something to play with. C'est un pouvoir. It is the power. Kozala mwana nzambe eza makoki. To be a child of God is a power. Soki koko désirant ngo na tongo na lelo kaka. If you can desire this morning Ke nzambe ngai blandine. that God, me divine, Peut-être maybe okozala tawa. you can be here. Osalelaka ta peut-être nzambe. Maybe you serve God, Mais otikala nanu koyamba ye te. but you have never received God. Babi koyamba ye. They said to Ceux receive, qui l'ont reçu. those who received Him. Et kuna na hébreu, ceux qui n'a mis cité. And then in Hebrew, if Depuis I'm les autres not versions mistaken, the Bible says that koyambe ezalaka te. to receive Him is not Na only nzela peut-être ya makanisi. through our thoughts. No. Obengami osalini yo confesser. You are called to confess. Amen. Amen. ezalaka te ke makanisi an It is not only through your okonfese thoughts. yango na monoko na yo May you receive His, may ke you yesu confess kristu ye nde that azala Jesus bokonzi Christ is our Father. mpe mobikisi ya bomoi na May He nga be our Savior. ngonga wana nde oyambi deja pouvoir That wana time is when you ya receive that kokoma power mwana na to nzambe. become the child of God. Et alors s'il y a des choses Or if there is peut-être ke oyo ezotungisa yo which is made, oyo ezolekelo makanisi which is beyond your oli thoughts, ozala oyo
akozala peut-être okekoluka basolution moko charnele mais okokoma oyo azoluka basolution eza spirituele mpona nini parce que oyebi ke solution eza spirituele yango nde ekoumela yango nde eza éternel. Because you know those solutions are eternal. Okolukaki nzambe arépondre yo na dimension wana eza spirituele na dimension wana in that dimension biloko na kozwa ekotikala ntango tozotanga lelo nzambe ya Abraham asi akufa kala. Nzambe ya Moïse asi akufa. Mais nzambe na ye moko azoloba alobi naza nzambe abakufi te naza nzambe ya bango baza na bongo. Donc quelque part bato wana totikala kotanga bango soki ba David si lelo baza na bongo. Amen, amen. Parce que nzambe aza nzambe abakufi te. Nzambe aposa prière na nge déclencher mystère. I want my prayer to reconnaître the first thing. I'm called to discover the faithfulness of God in my life. We are going to read in Hebrews 12, 4 à 11. 4. That is what the Bible is telling us. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang en luttant contre le péché. Oui. Et vous avez oublié l'exhortation qui vous est adressée comme à des fils. Mon fils, ne méprise pas les châtiments du Seigneur. Et ne perds pas courage lorsqu'il te reprend. Oui. Car le Seigneur châtie celui qu'il aime et il frappe de la verge tous ceux qu'il reconnaît pour ses fils. Amen. Continuez. Supporter le châtiment. Oui. C'est comme des fils que Dieu traite, car quel est le fils qu'un père ne châtie pas? Quel est le fils qu'un père ne châtie pas? Mais si vous êtes exempt du châtiment auquel du châtiment auquel tous ont part, vous êtes donc des enfants illégitimes et non des fils. D'ailleurs, puisque nos pères, selon la chair, nous ont châtiés et que nous les avons respectés, ne devons-nous pas à plus forte raison nous soumettre au Père des esprits pour avoir la vie? Nos pères nous châtiaient pour peu de jours, comme il le trouvait bon. Mais Dieu nous châtie pour notre bien, afin que nous participions à sa sainteté. Il est vrai que tout châtiment semble d'abord être un sujet de tristesse et non de joie. Mais il produit plus tard, pour ceux qui ont été ainsi exercés, un fruit paisible de justice. Amen. Amen, amen. Here it is for children of God. On reconnaît que Nzamba za papa. You discover that God is your father. Yeba. No. Que châtiment ezali. That there is the that is why here. Par principe eza. There are principles. Oh, kosala boete. Don't do this. Fimbo. All those are beaten. All that are beaten. Bazo redresser yo. Pona nini poko kakozala na caractère. You can have o ka reproduire nature wana ya Nzambe. So that you can produce that nature of God. Nige Bible zokoloba ke biso tobotama na nature ya Adam. The Bible is saying that we are born of quelque part the nature of Adam. Nzambe ngatobotami na kati ya libota na Nzambe. We are born tobengami toyekola biloko mosusu. We are called to know. Deloko biso ba Kristo tozoboya yango. That is what we don't want. Ozomona ke mutu ozokuta ke ngai na sina kumbeli na kati na église mbula na bambula. That have dwelt in church for years. Croissance ezate pona nini? Parce qu'il y a des choses but there is no growth que je suis censé apprendre comme l'enfant de Dieu. Mais nazo résister. But I'm resisting. Bible zoloba nini ya? The Bible is saying what? Que Nzambe abetaka ba oyo alingi. That God usually beats. Ba parents mingi na bandako other parents. Bo ba bondela kabana. Who usually nde ba famille anokuta their child.
you will find quelque part ata soki baparent bazaki na mbongo that even though lobi parents olie have bana money, bakona bakoma tomorrow for baheritier children ya to richesse grow up to wana become mais richesse wana ekoponyoka bango from that mpona heritage nini parceke babondelaki bana because they have been balukaki te kolakisa bango because they wanted to show lolenge nini kokoma ndenge bango baboti banzelo bango baboti bayekolaki mpo bakoma na bozwi wana. They did not show them how to work to become as their parents. okutaki richesse bana bakoli bakoli bapauvre people children soki basali na mbongo wana eloko te mbongo ebungi they do nothing with that mbongo money. eponyoki It just goes away mpona nini parceke eza na biloko because there are oke things mpo tozala nango tolingaki tozala na caractère you have to alors que caractère wana that character etongamaka it is na beautiful nzela ya kozala châtié par le père true to be parce que true papa greetings. akolakisa yo ndenge oyo aliki yo ozala na nzela akobeta yo fimbu how you are supposed to know by beating na nzela akosololaka no ere nyonso ke nzela wana te mwana na ngai true speaking to you that kotambola boye te my child ekosunga yo te it will not help mpe you na suka nyonso na papa mpe kosunga ye te and even the fact that it will not help you oza na mposo ozwa caractère na nzambe you want to have the character of God oza na nature ya nzambe to na have kati the na nature yo of God in you ndima kozala châtié accept to be beaten bible elobi awa ke eza mpona motu nyonso the Bible is saying eza mpona mwana na nzambe nyonso it is for every child of God soki olingi okola solo na kati ya makambo na nzambe if you want to grow up in accept the d'être things of châtié. God accept to be beaten amen accepte qu'on puisse te reprocher accept to be ata soki eza nde na miso taken ya back to the bato way even if it is in front of people batanga take blandine makambo osalaki boye eza mabe may even them mention you ndima accept mais combien de fois but how many times soki bareprouve nga na miso ya bato if they just shout soki at you bagangeli nga na in miso ya front of bato people combien de fois nazalaka déjà how many times I'm ready na sina mizweli kutu na badécision I even take decisions ke bakomona nani that they will see nde bongo bana mingi na ndako bazali that is how many children ngonga bapekisi yo when they ke nzela nozokende brazil eza mabe kosala ngo lisusu te it is bad don't go there obi bakomona lokwanga te nalambaka na ndako wana si bakomona likolo na ndako olambela bango as I'm the one that was there obi ekomi ya kogangelaka nga mokolo nyonso and you're like they will shout when they will see nga te natokelaka bango mai I'm the one taking bakomona nga ta kotokela su bango mai they na will ndako see how we bongo nde bana mingi tozalaka na bandako that is how we are at home mais bien aimé but beloved keba ngongo ozoboya kozala châtié ngongo nazokoboya châtiment when I don't want to be beaten nazokoma mwana satana I'm becoming the child of God ebana satana nalinga and the child te of Satan nakobika vi ya like regret it in not regret koya how you just regret nakoregrete and you regret ke soki nayebaka if I knew nde nayokaki conseiller I would listen nde nalandaki I could makambo follow bazalaki kolobela nga nzoko batana bazalaki na raison those people were right oza mwana na nzambe you are a child of God eske naza mwana na nzambe am I a child of God nakoki mpe kolobaki wi nasina ndima can I say na yes ndimela I yesu accept kristu that I believe nasina God konfesa ye I confess mais mpona nini nazoboya châtiment na nzambe but why do I not want to be beaten mpona nini nazoboya bareproche why nga am I refusing to be shouted on mpona nini why amen amen Amen. quel est le fils qu'un père ne châtie pas? who is the son that the father does not beat Bah bien, si vous êtes exempt du châtiment, they say if you auquel accept tous ont part, beatings of all the children tokozala témoin we can be soki eza na mwana na kati ya libota the suppose there oki there's a child babondelaka ye in the house and bana na there's nde a bakolaka papa. bakomi bavo rien Those are people who grows up and become useless akokola mpona nini azwi caractère te we grow up but we mutu without bible character. ndezoloba ngo na proverbe The Bible is ke saying mwana azalaka na buzoba na kati na that ye a child abotama has nango full nation me eloko kolongola ngo eza fimbu but things which will take it away is eloko beatings. kolongola ngo eza fimbu What will take it away is beatings. alors si nous sommes exempts So if we are du châtiment exempted à laquelle tous sont part from beatings of all, soki oza mwana na nzambe yebaki nzambe akobeta yo if you are a child of God, know that God nzambe will beat akobeta you. ofimbu He will beat you. eza te mpo eboma yo It is not for it to kill mais you. eza mpo yoka kotransfere caractère na nzambe kati na yo But it is for eza it to mpo yoka transfer the kotransfere character of nature na nzambe kati God. na It yo is to transfer the nature of God in you.
Alors que le cacato est exempt. So don't On a eu like to be caca. exempted. Que maman a zone bali. Abi what papa they pour say. nous gagner la gaba susu ngaite. Why don't you shout on others? Est-ce qu'il y a pena to koza la tana na makanisi wana ke pona ni baganye la gaba Can you susu even have ngaite. thoughts that why do they shout on other things on that people but not? Est-ce que cause appelle souci na yo? Can it be also your will? Parce que ceux qui ont so sala kezaka malamu. Because Keba. everything which you do is good. Keba. Pay attention. Ceux qui ont so sala kababete la oka mabombo keba. If everything which you do they just clap for you, Keba. pay attention. Ah, Bible Zokolobana verset 9. The Bible is saying in verse 9. D'ailleurs, puisque nos pères selon la chair nous ont châtiés More than our et fathers que nous les avons us, respectés. and we respected. Amen. Baboti, après qu'on bête taillon, The father after beating you, on kobimananda koute. you are not going away from the house. Bien qu'ils en ba gangio la kokolo babi ndaku na bangwana na sta bi mina ko fanta lisusu te. Surtout na âge ya puberté. I'm going from their house. Ke ba komona kanga lisusu te. Mais tout na bona na ba kima kalanda ku bongo. But ask them. Kia kendege kuna kia su kindenge ni. That's where they go. Akozonga na And ndaku. they just come back. Akozonga. Oba realite ko kutana ngo libanda kuna ekozongisa alinga te. Out there to take them back. Alors, So balobi, they're saying here. puisque nos pères, selon la chair, nous ont châtiés. Because our Parce que fathers papa na biso. Biki tamso ko kozonga na pona raison na yo, pona avantage na yo. Maybe as you Que come na back bi for kola your na pesa kola na advantage, tetika kana na like I kuna don't na have saka nowhere to siboni. sleep, let me go back there. Ata soki bagange linga na suna ko supporter ka. Even if they shout on me, I'll just Pona na pesa kola la te. because Pona I na have bongo nowhere to tebe sleep. ngona ko zo bongo na Because I nga don't ko have bima money. kana libela ba But komona when kana I receive sisi. my money, I will go away. Balobi nini awa? They're saying what? Que peut-être ata soki okakoza pona raison na yo wana personnel et That dozongaki. maybe even On if respectait for bango. personal reason, you respected them. Ne devons-nous pas, à bien plus forte raison, nous soumettre au Père des esprits pour avoir la vie? So how good can we not to respect or humble ourselves to have life? Alors, ceux qui se soumettent qui n'a pas botte. So if Quelle que you soit raison, et il humble faut se yourself soumettre in na front bango. of your parents, despite the reason. Ah, Bible les osenga qui va se soumettre. Yeah, the Bible is asking Na you to nzambe waza papa ya how mingi. to humble yourself before the God who is the Aza Father of papa na yo, spirits. aza papa na nga. Is your father is my father? Nazo informer yo. I'm informing you Ki akokoba kaka ko reprocher yo. that he is still Akokoba kaka ko sunga yo zonga na nzela. and to take you back to the way on the way. Eza te po aboyi yo. It's not because you Mais refuse, eza po alingi yo. but because he loves you. Nos pères nous châtiaient pour peu de jours, comme ils le trouvaient bon. Mais Dieu nous châtie pour notre bien, afin que nous participions à sa sainteté. Amen. Tozaka nyonso Nzambe alingina ko mosantu. We are every time God I want to be. Et comme une prière. It is like a prayer. Mais ba on wana ba di baka châtiment. But those who accept the Ba ngone ba beatings participer à la sainteté na Nzambe. are the one who Olingi ko participates in mosantu. the holiness of God. Nalingina ko mosantu. I want to become holy. Mosantu eza na tire na Nzambe The wana. holiness which is the nature Nandi of ba God. châtiment. May I accept to be Amen. Amen. Nandi ba kozala châtié. May I accept to be Nandi ba kozala reproché. May I accept to be reproached. Dès na ko participer na nini na sainteté na That Nzambe. is when I'm going to participate on the Verset 11 ils ont clôturé koloba. Verse 11 Il est vrai que tout châtiment semble d'abord un sujet de tristesse. Start by being Amen. Châtiment nyonso tu. every Fimbu nyonso tu babeti yo. beating. Eza kaka sujet ya tristesse ndenge mama lobi ta bololo. Crying. It is bitter. E ko sepeliso te. You will not like it. E ko sepelisa nzoto te, nzoto elingaka te. Reproche The bone elingaka will not te. like it. Elingaka te. It does not like it. Et monanaka ya mondire. Eza It is sujet ya like- tristesse. It is a subject of Mais Bible ezoloba nini? The Bible is saying what? Ah, mais il produit plus tard, pour ceux qui ont été ainsi exercés, un fruit paisible de justice. Olingi obika bombo esengo. If you want to live the Olingi life avenir of no ya solo ezala glorieux. joy and you want to the future to be glorified, Accepte le châtiment. accept to be beaten.
Même ata soki koko semblé. Even if it will be like net eza bololo wana. it is bitter. Mais divango bien aimé. But accept it. Eza pona bolambo na yo. It is for you. Et ko peso lobi bika via kimia. It will help you to. Et ko permettre yo lobi ko expérimenter pe. Esengo ya bombo. Help you tomorrow to have that joy of living. Mais ceux qui ont parmi la oyo wana aboyaka ba châtier. But if you are amongst people who receive to be beaten, you are not a child of God. Maybe you are not growing up. Hallelujah. Amen. To end, we are reading dans le livre Luc 15. Luke 15. Luc 15. 15. Verset 11. Il dit encore. Il dit encore. Un homme avait 2 fils. Un homme avait 2 fils. Le plus jeune dit à son père. Le plus jeune dit à son père. Alobela qui grand frère était. Alobela qui tata moi cité. Mais alobeli papa, oui. Mon père. Donne-moi la part de bien. Donne-moi la part de bien qui doit me revenir. Et le père le partagea. Et le père leur partagea son bien. Oui. Peu de jours après. Le plus jeune fils ayant tout ramassé. Partit pour un pays éloigné. Il partit pour un pays éloigné. Où il dissipa son bien. En vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé. Une grande famine survint dans ce pays. Et il commença à se trouver dans le besoin. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays. Oui. Qu'il envoya dans ses champs garder les pourceaux. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. Étant rentré à lui-même, il se dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance. Et moi, ici, je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Sautez la 26, s'il te plaît. Go to 26. Il appela un des serviteurs. Pendant la 25, s'il te plaît. Pardon. Or, le fils aîné était dans le champ. Lorsqu'il revint et approcha de la maison, il entendit la musique et les danses. Il appela un des serviteurs et lui demanda ce que c'était. Ce serviteur lui dit, ton frère est de retour, parce qu'il l'a retrouvé en bonne santé. Ton père a tué le veau gras. Il se mit en colère et ne voulut pas entrer. Son père sortit et le pria d'entrer. Mais il répondit à son père, voici il y a tant d'années que je te sers sans avoir jamais transgressé tes ordres. Et jamais tu ne m'as donné un chevreau pour que je me réjouisse avec mes amis. Et quand ton fils est arrivé, celui qui a mangé ton bien avec des prostituées, c'est pour lui que tu as tué le veau gras. Mon enfant, lui dit le père, tu es toujours avec moi, et tout ce que j'ai est à toi. Mais il fallait bien s'égayer et se réjouir parce que ton frère que voici était mort. Et qu'il est revenu à la vie parce qu'il était perdu et qu'il est retrouvé. Amen. Amen, amen. Histoire au biso toye bien bon alamu. Eza histoire ya enfant prodige. Amen, amen. Awa tozokuta ki enfant prodige eloko oyo azoloba. Eloko meme pesi e courage ya mokiko senga. Amen.
eza mpona nini? Eza parce que ayebaki identité na ye. Ayebaki ke o aza papa na ngai. Ayebaki ke papa alinginga. Benge papa koko yeba ke soki na sengi ye ekozala mpona ba motif ya mabe, ekozala mpona ba raison ya mabe. Mais asengaki alobi papa pesa ngai. Amen. Parfois ozosenga, parfois nazosenga. Mais parce que naza mwana te, moi nzamba pesa ezate. Parce que nazoya te na kati na identité wana ya kozala mwana, ya ko reconnaître que Père donne-moi. Malgré ma intention ezalaki ya mabe, et papa na yebaki que mwana soki na pesi ye azoki ko baby sango. Mais papa pesi pour nini? Parce qu'il est venu comme enfant. Il n'est pas venu comme serviteur. Alors que côté vous comme on dit grand frère, Azon Banini a dit je te sers. Donc grand frère a comme mon akaza mon sali. Yangwa koka qui jamais même kosenga papa de quelque chose. Mais le plus jeune, il savait qu'il était fils de son père. Il savait. Alors on a tombé dans les longs. Et là comment qu'on a zo senga ngana yo. Ezaki obima na bisika oyo. Oyeba ki oza mwana na Nzambe. So you peut-être miyeba kate identité ana kozala mwana na Nzambe. Senga Nzambe. Ke sali sanga na miyeba ke na za mwana no. E ba o baza ba na Nzambe ba participe à nini? Châtiment. Le châtiment est là pour les enfants. Ils appellent à l'étranger. Ils appellent pour la sali penzate mais appellent la bana. Oya za mwana andi mananuke bako châtier ngai. Andi mananuke